Democratic Republic of Congo. His Excellency Joseph Kabila Kabange, President of the Democratic Republic of the Congo. La citation de Papa Simon Kimbangu. Comment vous avez vécu ça et comment vous vivez ça maintenant? Qu'est-ce que ça apporte au sein de l'église kimbanguiste? Eh bien, au sein de l'église kimbanguiste, tout d'abord, pour nous, c'est une grande fierté. Papa Simon Kimbangu, qui a été pourchassé comme un véritable gibier par tout le monde, que ce soit des côtés blancs, jaunes, rouge, noir même, nous l'avons pourchassé. Nous l'avons traité de tout. Nous lui avons prêté les intentions qu'il n'a jamais eues et qu'il n'en aura jamais. Nous l'avons traité de magicien, d'un grand sorcier, d'un rosicrucien, d'un franc-maçon. Eh bien, maintenant, certaines circonstances ont forcé le gouvernement colonial pour détruire ce qu'ils ont sémé à travers des années du 12 septembre 1921, date de son arrestation, jusqu'à la fin de sa vie. Il a été traîné dans la boue tout en le prêtant. Tout ce que je viens de vous citer tout à l'heure et inculqué même aux enfants jusqu'à aujourd'hui. On continue à les traiter d'un imposteur. Pourquoi? Parce que nous avons été colonisés et les séquelles de la colonisation, qu'on le veuille ou non, restent vivantes. À partir du moment où ces séquelles restent vivantes, il nous est matériellement difficile pour essayer de nous dégager. Les solutions qui peuvent y venir ne peuvent sortir d'ailleurs que de Dieu lui-même. Que chacun de nous se fasse un effort pour essayer de se découvrir et se connaître soi-même. Qui suis-je moi en tant qu'homme noir? Notre frère qui a été arrêté parce qu'il a prétendu être au service de Dieu. Il a été envoyé par le Saint-Esprit, par Jésus-Christ, pour qu'il vienne continuer son œuvre. Aussi longtemps que nous ne sommes pas parvenus à nous découvrir, mes chers amis, nous continuerons toujours à dépendre des autres. Ces procès, en une véritable parodie de justice, divisera en deux camps les Européens. Le premier camp, celui des durs dans lesquels étaient mis ces Derossi, juge et messieurs Brenny, journaliste et propriétaire du journal Avenir Colonial. Ce camp luttait bec et ongle pour la condamnation à mort du prophète noir, malgré les caractères pacifiques de sa mission. Le deuxième camp, celui des modérés dans lequel était M. Dupuis, ministre public, mais soutenu par le journal Les Progrès Colonial. Ce camp militer pour l'allègement de la sentence jugée trop sévère pour l'homme d'Nkamba. Car les modérés estimaient-ils que pour une répression sévère, il n'était pas bon d'être inutilement inhumain. Un miracle réalisé par les prophètes noirs, bien qu'entouré d'un certain humanisme, était loin de faire l'unanimité. Braqués, arrêtés, emprisonnés, jugés et condamnés à mort par le tribunal militaire,
Simon Kimbangu échappera belle à sa crucifixion le 4 octobre 1921. Et 30 années plus tard, en cette même date, le prisonnier le plus discipliné de Kasongo brisera son silence en sortant de sa cellule sans que ses geôliers ne le lui donnent l'autorisation. Interrogé pour son geste, le prisonnier Kimbangu répondra en ces termes. Je cite, « Dans cette cellule, je n'y rentrerai plus jamais de mon vivant. » Cette déclaration mettait ainsi fin à son long et humiliant emprisonnement. Et quelques jours après, Papa Kimbangu sera conduit à l'hôpital après être atteint d'une courte maladie qui ne mettait pas en danger ses jours. Ah, Simon Kimbangu, yo sangona etambulilo kwa yezo. Ndenge nini ngai na mwani pasi na misho na ngai. Soko jai mutu na njambia solo ubiki za ngai ti. Bo. Ye aseki. Alubi solo, jakuro badikambu ya solo. Abwa kisoi na ye na maboko na emoko. Tangu ati na liboko na misho na tata wana kupaka misho. Misho na ye zongi lukula. Ndenge tata na ya butaki. Bongo, tangu yangu wana. Tongo tani na pera to yina musala. Kona ukengre batu na fizo. Na kasombo. Bo. Mundere musetirepe, dikter, atari mutu wana gwanguma, misu na inyoso ifungulani. Albi koma, abengisi ye, na misu na basuda inyoso na batu ya ndoro, batremi. Albi yo, misu na yo kufa. Ndingini misu na yo kumi, uwana seja, albi koma. Albi ndingini ni pinja mutu yu misu na ye, salibu ya soro mundere tika kutuna ate. Misu to lale wa mbula na mbula, to mwana ka mutu yu misu na ye kufa. Ndingini misu na ye kumi, Yalumi mundele na hivi kubomba yote mwesetelifu mwesekasombo. Bino ba mundele, ujali kukangani moto pamba bino hivi makamunanja. Tala moto yu, Simon Kimbangu. Atenge kaka soi pamba, atena miso nangai, mbula mine yao na pizo. Miso nangai ya komilu kwa tatana nangai ya bota kingai. Bongo bino kutuna nini. Na kati na bino mundele, uhibu kusala lika mundenge yete. Moto biki zinga ujali ye. Ete ba mundele bakamwa kitru, babengi tata wana guanguma. Moto bete kie pimbo wana zai, sezaro zabu zai moto na na bele vite pimbo fim eh babete pimbo mwambe balbi denge nini yoke ndego sura na simo akamati mama malale wana zaki malale makasi te fevere kamatiye bakamati bate na fizo oyo na kati na hospitalo na isa vedivili l'hôpital wana ezainda kumoko molai bat musu bakoto kote paka batu ya fizo bakonda iso gazani malale bako za na kati na ndako wana basoda bazayo kende kola asindiri na bango donc ba prisonnier bazaki na isika na bango eh prisonnier mo bimba ndako yango mo bimba paka prisonnier tango dola isindiri wana e 15 ngale ya tongo tango ngonga mo pere zako bete ya yambo na uki kaka ngengere zako ya kuna ibanda ngerenge pa beti pote yungana na zaki nango na tema boko na posi na ngai na bimisi mafunguri na fungure Mulango nani pote na fijo. Bo. Masele kasimira koti oye masele musizu ba tokata kale di bakata kale di bena tumba ya kalandi kala senga koti ale na mopere. Bale kimbeto moko mi bale misat. Kati na mbeto misato wano ajako lala na ye na akamati matala na te na se na sima. Kuse misato kwa na moto misato wano makoro. Ajako lala na ye na se na sima na na matala na ye. Donc ba prisonnier bazaki na mbeto te bazaki. Bango ba, nyoso tu bazaki na mbeto. Ya ringa kikola na mbeto te. Ate na ye matala na kati ya sima. Ule ka mbeto moko mi bale misato. Katika na mine ate matala na ye wana. Mm. Bo. Ba masere na kasimir na sango bale kiba tremi libose na ye. Ye numero 1. Nga na zaimo krit. Na zaimo krito ya katoliki. Na zari ngombe. Pe simo zari Mokongo na hivi kubudubali kambu ya liputate hoyo na mwana kina miso. Sikawa abengi nga limewe, alibi mwana nga fumikesi. Tuli nga nga ba mindele yeloko nini ba yeiko salawa. Tangi yango te, na kubenga na bini. Bino banji nga soki na jago kufa ndi mutuna na ngai na miso na njambe na bino ba mindele ndenge bino sari nga mabe. Na jago kufa malale, tena kufa mituna.
si malamituna wengai so na kufi bino ba mindere okomona passe si malangai sigaya lo biboyo ba masere nyonso ba bandiko bima bango na na mupere ba bimi bake tango ba bimi bake to tikali na 6 heures penza yemoko akamate isi to kuse yo yemi ba mezage kuse misato na moto misato na makoro akamate mi bare ko na pandisi na makoro na makoro yo na kuse mo na makoro la pandiro kwa ndenge nga pandipo alobi bino bana na ngai batela pisoni tremeni nyoso okuya kuziba lero balero pona ko yebesa bino pena mi bale lero na kokufa na 3 heures ya moyi Ezaki mokolo nini wa? Ezaki mokolo msamitani. Kwa msamitani. Sikawa, ngayi na malubana. Ngayi na tuninde kuna ngayi jambi aloposi mwini nga ngayi soda. Na mwono kuna mboka. Ngayi bikoma. Ndini nini mubali yu tatawe. Azena malali makasi te aluba kukufa na tuwa. Azena kukufa na ndingi nini. Oye ndi kuna ngayi wana bongo ni maluba. Albi, eh Yezefu ndi kwa ngayi. Yo tango bisu zagibana tuza uka sangu na simo. Paka tuja ibano luba na mtu likambo moke, oh yo bonguri simo. Peba kangibisho na mwesana suda tu yi tu kengeri na boloko, tu mwani miyala kina ye. Denge ya lo bibi anga sindi na biso buyo, toko tala kaka. Ako kufa lukula iseki, jambi sangu na ye, etambo yu lukula yezu. Tika kolo bandengi wangarabi wapi lukuta, akufa te. Muta jema lali te, malali moke buyo pasi ya moto pamba akufa ndenge ni. Mbo. Ayebe si batu ya boloko. Lukula ngana kukufa na tuwazere ya moi. Bino kubosa na likamu ya njambe te. Na jako yebe sa bino, basodana, babana na ngai basodana misato, bapumikeresi, bazari kuhoka ngai. Na kukufa na tuwazere juit. Na mibale, kusambi na njambe mikolo nyonsu, njambe zari tebe pote, oke ndena ndako na njambe, ni njambe ndimayo lukuta. Njambe kundima, olingiko lala, usambili, olingiko kende mosara, riboso sara mosara, sambila ye, njambe bokitira ye, njambe apone sika mokote. Mokebo yuhali, na tuwezele mweven, abingi si bango. Aliba nangayaka, makamungana alobaki, eshe koki sika walinge koka. Tango, bango ba ye, batelemi basingi, bisope basodami satu wanali, tutelemi kala wanangai kwa pepe na ye boy. Wana bozo telema, namba bunduki na... Namu ndoki ito, na uto telemi kaka boy. Yeo yo, apandi na, na. Na kusi na ye boy. Batu nyo, kwa, ezali boy. Ya zaki na, ipana gosi, eh. Bang, bang. Yewa mbeto, yewa mbeto ya gosi. Ndoka ndela ya gula na mbeto te, na sena, na sima. Tangu wana ikumi boyo, ye kukuma, tuazere mweven, abengisi bango ba ye, batelemi, alubi bana, maribana ngana suka wiki. Ngana jago kufa na 3 heures zite bino moko kotala balele yango yo jaina na bapumikes na jago lo bari kambo ya solo likuta te ko bosa na likamu na njambe te ajali ko pesa penda mungongo makasi abi likamu na njambe ko bosa na te bana ngana jago kufa na 3 heures zite bongo bino ko bosa na likamu na njambe te lokola ndenge na yebisi bino motini na yebisa ke bino riboso tango wana azalo bana monoko na swahili ube na lingala azalo bana ingala tangwa siezi bwe komi 3 heures zuit abendi paka kusina ye wana na moto mibale moko tikai kuna bakezi di corona ye mosusu tangwa bakezi wana arudi bana tikai malamu mbote ngai na sia ke na ngai lokwa ndenge ngai na lobaki na bino na ko kufa yo na kufi enzai mo tuna na ngana misatiri bitiri boko na ye ya moboko na ye ya mobadi atute wana panje na ki mbala moko ajongeza tuti